Lobby. Amen. Voilà, bande de collaboration, sobo sola na biso. Toujours, tozali ko koba na temo to banda qui vaincre les forces de la poursuite. Vaincre les forces de la poursuite. La numéro 1, toloba qui? Toloba qui ba objectif. Objectif ya poursuite et zanine. Na moukouse na kosa la mouke. Na songe la mouke. Toloba qui objectif ya poursuite. Poursuite et zapo na ko foule via moutou à terre toko. Souki sa moutou à zéro. Toujours tozana. Verset na biso clé na pisome 143 verset na ngotro elobi boy tokotanga lisusu l'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie. Nde la loba ki objectif ya liboso oyo ennemi qui est le diable. Diable a sala raye mokote a sala kanaba serviteur na ye lokola ba démon bandoki ba démon bandoki ba magicien. Objectif na ye ya liboso ndenge tolobaki na emiso ya liboso ezalaka tango a poursuivre yo alandi a suyo a kozongisa vie na yo na mabele do a terre atiki yo ne lokote na emiso ya mibale kuna na lobeki basi eza tellement impossible na bandela basi to na zongela parce que na pesaki basi ebele ya muto aza poursuivi yo mutozola na mamateo zo sepanango peut-être. Soko luki cede na biso numéro 2 kuno kozwa penza basi tolobela ki ya mutwaza poursuivi pena na 3 tolobela ki eloko moko lisusu esalaki ya motuya mingi tolobaki lisolo a faraon tango bana Israel babimi parce que faraon na soki aza image ya diable tango bana Israel babimi a permettre alobi kutu Moïse asambela pona ye mais tango ka babimi faraon poursuivre bango. Na lobaki muto aza poursuivi à chaque fois ko luka bima à sa la sortie abima po akende liboso toujours fo ba landaye et tomoni ke faraon alandaki bana Israël couloir on nzamba fungolaki pona bana Israël faraon akoti mais souka na ngolo ko la tango nzambe et kokaki faraon na armée na nyonso basukaki na mai yango na zepsa mutu moko ozo landaye quel que soit ba poursuite. Oye solanda yo, mon si longtemps ordre ensemble, et si epesa maki déjà, yeba ke bango nyonso ba solande la yo, bako souka na mai nenge pharaon, aswe ki na mai. Et lelo tozo ke da 4e partie na biso, na loba ki lelo nde na zo silisa, 4e partie, na verset wana ka ya pisom 143, me partie na ngobe, toyo kinde ko otanga pisom 143, otangi pisom 143 verset na ngo 3, totangi. Psaume 143, le verset 3, Nathalie Nakombola. Amen. L'ennemi poursuit mon âme. Monguna azali kolandela eli monangai. Il foule à terre ma vie. Tango azolandela moli monangai. Pwa kwei sa toi sili sa fi nanga nyonso. Na sena mabele. Il me fait habiter dans les ténèbres. Lelo na loba ki parti toko développer yango. Alobi, il me fait habiter dans les ténèbres. Comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Merci beaucoup. Alobi tangu monguna alande lingai. Objectif akofule vina yo à terre. Pe akosuka kate na kofule vino à terre. Kuna na vie à terre na bagi bate belé. Basala makambo belé ya minene melelo bazane lo kote pona nini. Objectif ya satana tanga zo poursuivre yo fo foule vina yo à terre. Melelo na zolo ba akokende kofandi so na molili. Ako souka kako foulo a terre te, mago kende ko vandi sona mo lili ba lobi loko la batoyo, loko la moutou a koufa kala. Na ko explique loko la moutou a koufa kala. Pourquoi na souka? Mais la nan loba batoye belé ba zo vivre. Vina bango eza na mo lili. Na ko peso quelques signes pour comprendre que batoye belé ba zo vivre, vina bango eza na mo lili. Job a zo lobe loko moko, o e sepel sira na Job. Job a lobi nini na Job. Verset nango de totangi na kombo na Yesu. Job abanayi koloba boy. Tango na kendeki na mboka oyo ya butu mboka oyo etonda molili. Dona nepsa mutu moko molili oyo Job asolobela awa. Molili eza elilingi ya nini? Do tamba zoloba tenebre. Tamba mutu deja balobike ake kofani sanga na molili. Oko remarke batu ebele tamba fani na molili akomo na clarté na fila yi. Yango ko remarke ba tebele o ba kota na molili sala na yo nyonso ligi ko sala ba fer
okotika ko mona ba faire na yue progresser raté muto ba ke vandi sala molili soki même azamo na mwasi atam muto akobengo na nzela te parce que muto vandi na molili un et loko na koyebisa yo azam muto déjà abungi akomona na te parce que muto azana sa molili jamo komona yango moni bato musu ba bunga oza vivant mais bato ba tuna ke est-ce que ozaka no kaka. Est-ce que vous avez un mboko yo? Est-ce que vous avez un quartier yo? Mais vous avez un quartier moko na ye pona nini? Vina yo déjà et koma na molili. Bible lobi, l'ennemi poursuit mon âme. Il foule ma vie à terre. Pe a ke ko vandi sangai. Bisika molili ezali. Mon frère, ma sœur, yom tozo la nagai. Tala fino bien. Na lobi si oko yebe la ke peut-être. Mouto e déjà si ba tchè na molili. Na ténèbre. Et loko li boso a mon anagate. Yango ko remarquer batu mususu ndenge za wana donc mutukutu akoki même pas ko raisonner te parce que ba monde o mona na kate na monde ténèbre na pesion ndaki selgelo batesu ki balobi ke non o mona na kasuste c'est ko za na molili eza bongote mais abatu mususu muto za na molili mobali akoko benga yete marcher moko malamu ekoye la yete makambo bi ekoye la yete parce que komi muto de jesse abunga si yami balé muto afali sami na molili amona ka clarté. A mon clarté na fila yo. Yango mani makamunyo sozo sala. Flou na flou. Ozo mon clarté. Parce que vida yo. Bakenda ko fandisa yo. Deja na ténèbre. Et loko mokote. Oyo ko sala po mona clair. To mona lumière. Na vina yo. Parce que tango monguna landa ki yo. Asuka ki kaka te. Na ko kende. Ko foule vina yo a terre, mais Bible lobi, a keko vandi sangai, bisika molili ezali. Peut-être que soko existe, na soko soferi, to soko existe, na apparence moui, mais spirituellement o existe rate. Ya onzo mena ba fia e ba tebele, a zane na bon moui, mais au fait existe ra soussoute. Tellement vina e molili na molili. Mouto vina e sala molili. Batuba comme on a été, batuba ko tchele kate, pour moutoua résonner ta sali sa yo, et ça passe parce que fina ye, bakeda ko tchela molili, n'de gen explique, n'de ou mona bana basi moussous, babenga kayote, parce que ma mona kayote, pour moutouba benga ye, il faut sa parete li boso a moutou, amona nan n'de gen moko ya bien, mais yo molili na molili, bamba ba masque de vieillesse, ya romona même tango zo tambo la batoile de raye, ma kambwe belé, on a kolo baba souki na moutou, kobunga, pona nini fina yo, et za na molili. Mais asuka ki wana te. Bona pesa siko si asuka. Tangu ennemi azo poursuivre via mutu. Ake ko vandi sa mutu. Bisika ya molili. Asuka ka wana te. Toyo kaskoyo. Parti asuka balobini totangi. Kakana pisom 143 verset nango 3 tokei. L'ennemi poursuit mon âme. Il foule à terre ma vie. Il me fait habiter dans les ténèbres. Comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Yo kandere balobi comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Pona nini bake ko zwa ndaki sa ya muto yo akufa kala tangu ennemi alandeli fina yo afule fina yo a terre ake ko chona molili lokola muto yo esi akufa kala yango joba lobi tangu na keneki na mboka oyo butu e umeli mboka itonda molili mboka batu bakufa balobi pona nini lokola batu esi bakufa kala. Par là, tu peux comprendre. Tant que tu es dans la Genèse chapitre 40, verset 23. Genèse 40, verset 23. Le chef des échansons ne pensa plus à Joseph, il l'oublia. Capita ya roi, ou abandé ko servir roi, masanga, abosana na ye, Joseph, ke azalakan. Ma kambo e zalakan de geni. To katia mo paske na radio, to zala minute mouke. Oebi histoire à Joseph. Joseph. Azala qui poursuivit d'abord na bande konaï. Joseph azala qui poursuivit na bande konaï. To yebi koma bande kwa Joseph bayina Joseph. Ezali solo eba na kozwa tangote parce que tozala tante. Ba propre ndé konaï ba kenda ba tchaina ster. Na ster na nzamba sunga Joseph akufate. Na zolo banayo ndeko. Soko za nzambe ataba poursuivre yo. Suka nango na zolo banayo okobima kaka. Okobima parce que za nzambe. Esuka wana te balongola Joseph na ster. Jida lokola ye a spécialiste na koteka bato. Abi non, to sala perte pamba, to teka na biso kande ko na biso na bato baso le kawana. Basomba Joseph bakenda na ye. Joseph akenda na Egypte bateka ye, ti na ndaka Potifar. Bible lobi na ndaka Potifar Joseph akoma ki na kimia. Mais lokola sala ki poursuivi, vina yo soke za poursuivi okoza na kimia te.
ata mo tango mo koba diko sepela mais mo tango mo ke kaka okomono ko zasune sengote kaka landa ka Potifar diable a poursuivre Joseph moi si a Potifar a komi ko sepela na Joseph poza la makango na e bible yo biloko la sala ki ango mbala na mbala Joseph aboyaki andimaki te ko koba makango ya moi si a Potifar a changé version tango a changé version Akangi Joseph ne lamba Joseph akimi moi si a Potifar atika na bilamba Joseph nani a kondime la Joseph innocent na zobi sande komoko ezala makambo mususu oye bako kosela yo oye bato bakolo bapola yo ato expliquer batu bakondima yote talela kaka nzambe nzambe ne muto ebo sala justice Joseph innocent kota prison pona ni nzamba permeta Joseph innocent kota prison Tikanga na ebison de konangai makamusu amabe basango mususu amabe ba memi pona yo na lobi ezan zela na yo a gloire na benga ngo passage obligé na benga ngo ezan zela moko fole kanango nzambe pa kokai ko justifier Joseph mais na ebison justification ya nzambe ya kamalembe malembe parce que la Bible dit notre Dieu il est là à la colère riche en beauté nzamba tiki Joseph a quelle prison prison Joseph a kotaki ezagi prison pour zindi ça été mais pour tombola yi nazobi sa mutu moko okota prison za innocent nazobi sa mutu moko peut-être prison pour kota bande konyo so babandona yo otikala yo moko za prison bakipa ko susute soki batidi mbogo yo bakipa kote prison mususu na musala batunyo so babandona yo prison mususu babandona yo komandoki mais nazo yebisa yo osa mutu alibosote Joseph afifa ki bakambwana Nine yaki lokola muto asa poursuivi azalaka toujours na ba problème roi ayeba ki kotia batumi balé na boloko ba mandeko salela yi moto ba deko servir roi masanga pe serviteur mususu mais nine salema ki na tango mo baswa ki bandoto Joseph alimboli bandoto na endenge alimbole na ki yango esala ki bongo alobi yo kala mingi te bako kitsola ba kojo kokufa o mususu bako tombola yo mais Joseph ayebisi Ou bien qu'on servit roi Masanga. Kani selangai, ta la place nati kala naza la prison. Tango makambe koko kisama. Kani selanga, mutuaza poursuivi. Pwe nanga sukazaga oublié. Yango moni na verset na biso clé na Psaume 143 verset 3 balobi. Tango monguna afoule finanga terre. Ake ko vandi sanga na molili. Lokola mutu esi akufakala parce que mutu esi akufakala babo salakaye lelo batebele bazotambola za deja mort ozotambola mena monde ténèbres si okufa na kopeso basinga ngomo libatu ba resona kayote atam oyebi musala mutu akobanda ko buleno ndeko nanga marichan as infirmière mais ceux qui marchent infirmière bazoluka infirmière reye akobosa na otanga so mutu muso asutu ya bien marichan azaka infirmière pona nini Osa oublié Joseph m'a poursuivi à la place comme ça dit. A comment qui oublié Joseph Kagate, ce qui toqué na Mardoché. Toko tanga te bona tango Esther chapitre 2 verset nango 20, dernier verset 22. Bible lobi Mardoché, le kola zala qui poursuivi. Azaki na ba lou établi. Yo mona wapi. Moi na oyo yo koli sa cousine na yo. Aba la roi. Osa la ka sentinelle. Oko lo côté, yo mona wapi. Esther azwa libala a komi na palais royal un mois mobali na solisa kaite aluka kaite bien que bango nyoso bazagi ba chrétien mais ba loue sola na bango Mardoché mutu abikisi roi na likopa des serviteurs bazagi ba bo roi mais Mardoché abikisa roi nini salemaki tango Mardoché abikisi roi fallait ba récompenser mais le kola zala ki poursuivi amana ba ko poursuivre roi nani roi abo sana na ye Kezana mutu moko asungaye abosana peut-être yo posa oublier ce qui même baso tinda bilambe uti poto omona Chantal José omona combo ya Eugénie Brigitte mais yo babosa ni tambe ora na bosa na kiende nini osa oublier totalement to moni fi ya Mardoché salisa roi akosa sous Saint-Daniel teme babosana makambo sala Joseph a limboli ndoto ya Mutu aservaka roi masanga pe akomi elevé mabosa na zo ko yeba makambana ndenge nini mukolo moko boye roi pharaon alotaka ndoto na Genèse chapitre 41 verset 9 soko tangi nde mutu alabi ah mokonzi tanga ngo papa Genèse chapitre 41 verset 9
Alors le chef des échansons prit la parole. Chef échanson Azui Maloba. Et dit à Pharaon. Alobi na Pharaon. J'ai rappelé aujourd'hui. Allélo. Na Yesu suko se rappelé. Parce que pour la nini, na so kede mwa na lombango. Moma oyo. Moutouana qui ko se rappelé. Et ça, mon roi soit kindoto. Roi kena ma magicien. Moutako limbo la moua zate. Tellement mou konziwana yebi. Moutoumoua souanga la prison. Joseph aloba kobo sanangate. Ndengo kebo tang makambe ko kokisama. Nga la tika la prison. Me babo sanayi. Yango mou remarke bat babo sanayi. Osali sa bat babo sanayi. Ce sont des poursuites. Bato lesa. Babo sanayi. Bato boko la nanda ko bakenda. Babo sanayi. Bato def sa bambo. Babo sanayi. Mais un jour. Nazolo banayon zambo to sambi. Alala kate nzamba créa circonstance alotsando to na pharaon a permettre banganga pharaon na bandokio basa pemeni na ye bakoka kolimbo la ndoto wala te or nzamba yebaki keza couloir to ezalin cela a fungoli pona Joseph na solo bana mutu boko zo sambela oso yokangai umela koba atale lo kota prison ba prison za bandenge bele. Prison est zakate moutoua sa la katia prison. Mais bate belé pe baza emprisonné na domaine en bon. Asi basumbongo teza prison. Bate belé baza ba prisonnier mobali alinga kaye teza prison. Omona kamona mwasi kito koma za bongo. Ba prison ba sorte ba prison ze belé. Na koya soki na lobele ngo lelo na koko sil sate. Men zamba permeta ki Joseph. Abima na prison. Likabu asala ki nango. Tango ba eko soa Joseph. Ake paroa. Alimbo lindoto. Joseph a comme qui premier ministre. Et na kati tango na koyeko pesa remède na ba solution do ko comprendre nini o esala ki Joseph a comme na souka pesa e yano lelo na lobby peut-être la bible son en retard na lobby lelo sa quatrième partie ya matin na biso vaincre les forces de la poursuite nena yebisi yo li solo bible lobby na deuxième partie na biso l'ennemi poursuit mon âme il foule ma vie à terre. Mais la deuxième partie, ne est qu'on a expliqué le lot, ne qu'on a prometté qui battu nous sur Bazolanda enseignement oyu. Na lobi na deuxième partie, Bible dit tant que ennemi a landé li finangai, a foulé finanga terre, a ke ko vandi sanga na molili, lokola mutu, o esi a kufa kala parce que mutu soka kufi sika. Batu bazana na nostalgie na ye, mais batu bakufa kala babosa na bango. Yo mona babosa na pona nini? Bakeda ko vandi sona molili. Bakeda ko koma lokola mutu akufa kala bozo ko existe. Yango mona fino bando toka ba cercueil. Ba policier bazolanda yo. Ba benga ko na nzela te. Omelisa ka bana na butu. Na ba mai osokola pona nini? Ba na lobi mutoyo. Bake ko vandi sara molili. Lokola mutu si akufa kala frère tanga lisusu. Peut-être mutu ko zwa biso na suka. Tanga deuxième partie. Il me fait habiter dans les ténèbres. Ake ko vandi sanga na molili. Comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Loko la bato ba kufa kala mona lobi muto akufa kala bato ba bosa la na lobi bien muto ennemi tango azo poursuivre yo na baki ennemi c'est le diable ma sala kana bandoki na banganga kisi na ba magicien tango a poursuivre azuyo a foulé fina yo a terre ko suka wana de a gede ko chao na molili paso ba chao na molili o komi lokola muto akufa kala na lobi si a liboso ko yebela vina yo o kotika la komona clarté. Ma kamounyo soit à la flou. Si ami balen à lobby, moutaza la molili, a moutoloko la bunga, existe à la soute, a mouzomo nozo existe soute, ba ferme na yozo existe te, moussala nozo existe te, yomoko, ozo existe te, batu babo sana yo, ozali me sobo koutan, ozala rano kaka. Mais peut-être lobby peut koutan la gime na mémoire abat, ozala rati, a mouna même kopa bien sogeye, moutou kaku toute abenga yo pona nini, na mémoire abat. Ou existe à rater balobi, le col à bateau si bakoufa kala. Si a souka la lobby, moutouana kozala oublié. Na la qui son la Bible, Mardocha sunga roi, a sunga roi na tata. Talaga moutoua bigi si roi batmanba boumaye m'a révélé secret. A soape loko tatia la sentinelle. Ponanina, c'est qui poursuivi? Ton moni poursuit à Mardocha banana man, poursuit tes olandaye. A bali si mouana oya bokoli roi, mazaka sentinelle. Yami balé na lobby, Joseph, poursuit naye bandina bande konaye. Même papa na bango bande kone ba persuadé yé moi na mouké a libéré Joseph poursuite sou ki wana te landé na ndaka Potifar et tango adaki poursuivi yango moni même a sali saka muto ba deko servir roi masanga na palais royal alobi ko bosa na ngate
mokolo makambe kokokisama mabosa naka Joseph pona nini mutoza poursuivi tango monguna afule vina ya terre ake kofan so na molili e kosuka na tokomi lokola muto si akufa e suka ya vina yo to conséquence oko remarqué oko mona clarté na vina yo oko sala muto moko lokolo exista ka susté lo muto mwa sala lokola porté disparu oza na yo me batu na ba mémoire na bango ba mona ka lokolo sala ka susté e loko asuka oko sala oublier yamoni makamino so babosa na kokaka so boke na musala bokoti kombo ba dossier ba tebele batu musuba ko benga ba ah yo to bosani mbala si ba pesili do mamnoni yo so ba batu babosa na kayo omona na isi na mona ba salaire ba batu bimi yo babosani yo koma fo babosa na salaire ba kotina batu biloko yo babosani yo donc ça oublier totalement ndenge na uta ikolo bana biso peut-être yo o landi biso na sima tangu ennemi a foulé a terre fina yo akende ko fandi so na molili etanga fandi so na molili na lobi ba nsini ne ko reconnaître que ennemi a fandi so na molili na ba ke ennemi e sa satana asala ka emote na ba koliti ne bandoki ba magicien ba to misala mabe muto a fandi sami na molili vina elo kwa liboso ba bosala ka ye parce que muto za na molili abungaka loko la bungi akotikala ko mona na te oko remarquer na vina yo osa remarquable to so ko sa paraître te Atali kamba bien batu jamais bako rappeler yo pena lobi amona ka clarté muto azala molini mamnyota ko sala flou na flou ko mona clarté yasuka aza oublier pona ko clôturer yango moni verso yo so do tangi na psaume 31 verset nango 13 balobi je suis oublié de cœur comme un mort do psaume 31 verset 13 lobi je suis oublié de cœur comme un mort mutoyo akufi babosa na kayi personne do quel sous do tali na Job chapitre 19 verset 4 na bagina emission mi balé Job azaka poursuivi ataka poursuivi et loko pia ko sala nini na Job 19 verset 14 alobi je suis abandonné de mes proches je suis oublié de mes intimes donc mutoza poursuivi et loko asuka na lobi babosa na kayi so tangi na ba verso asuka na petit Job Job 19 14 psaume 31 13 et Zalakabongo. Voilà, bisika tokomi na suka pour la 4e partie. Il y a grand thème na biso. Oyo tozana nu kokoba na yango parce que makamba koloba ezana nu ebele na grand thème na biso vaincre les forces de la poursuite. Mais la bagi sorti ezali. Yon mutonio sozola na biso. Yeba ke sorti ezali. Na makamba nzambe yeba ke même bazo poursuivre le sorti ezali. Na ba emission suka. Na koyeko na kisayo. Comment vaincre les forces de la poursuite? To comment sortir? Na ko la kisoya ngo pona lelo to komi na suka. Vous venez de suivre la prédication du révérend pasteur Edmond Zaou, le visionnaire et représentant légal de la communauté évangélique Cité Peniel, dont la direction générale est dans la ville portière de Beaumont. Merci.